Shalom, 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 peuple de Dieu. Libota na Nzambe. Bopambola mabisika bino bozali. Nasepeli lisusu koya liboso na bino. Nasepeli lisusu ko se présenter liboso na bino. Vraiment naza na esengo mingi penza po na ngolu o Nzambe azosala biso. Grâce o Nzambe azosala biso na ndenge azobatela biso azopesa biso makasi. Azopesa biso vraiment bon moi yango penza à chaque fois toza kaka reconnaissant parce que tozomona ke biloka mokili o tango tozosalela yango à chaque fois toza ko utiliser yango tozomona ba opesa biso toujours facture après avoir ko utiliser loko mona na fin du mois facture ekoya o esengeli ofuta courant o tozosalela tozomona ke na fin du mois ba futisa biso yango ba téléphone o tozosalela ba internet ba matériel nyonso tozosalela tozofuta tozomona ke eloka gratuit eza na mokili te même po ozwa biloko na magasin fo futa donc biloko nyonso tu tozomona ezokende tout autour ya ke il faut toujours kofuta mais soki totali nga na yo banda tobotama ntina ba age oyo tokokisi lelo ata mutu moko te oyo asambona facture na kati ya ndako na ye ata mutu moko te oyo ayamba na boîte email na ye courrier ata mutu moko te oyo amona pena na poste na ye ke non batindeli ye facture ya vie oyo asa vivre na kati na mokili oyo eza na mutu moko te oyo batindelaka facture mpo na souffle de vie oyo aza kopemela ndenge azopema boye toyambaka facture nango te kozala kaka ata na bonne santé toyambaka facture nango te kozala kaka na makasi na nzoto makasi ya kobouge makasi ya kotelema makasi ya koke mosala makasi ya koke kotika bana na baekole na bacrèche par-ci par-là makasi wana tomonaka esika moko te oyo tofutelaka yango facture tofutaka ata facture moko te mais nzambe na se na mawa na ye nzambe na se na bolingo na ye aza koakorde biso ere nyonso grâce na ye donc eza tokoki koloba yango ke ezali faveur immérité de Dieu oyo tozozwa de la part de l'Éternel parce que tozokonsome souffle de vie na ye mais atindelaka biso bafacture te mpo na yango tozokonsome énergie tozosalela énergie mais tozomona ke azofutisa biso facture te donc azofutisa biso facture te na biloko oyo tozosalela donc eza ngolu na nzambe oyo nzambe azosalela biso donc tozofuta eloko moko te alors ntango tozofuta eloko moko te en retour par reconnaissance na biso vis-à-vis na ye esengeli quand même toyeba kopesaka ye merci mpo na biloko nyonso oyo azopesa biso toyeba kopesaka ye merci mpo na nyonso oyo azosalela biso mpo ebele bazwi ngolo te ebele bazwi faveur oyo te me ngai na yo tozozwa yango esengeli tozala reconnaissant alors lelo teme oyo ngai na yo tolingi tosolola ndeko na nga nalingi tosolola lelo na teme oyo deux chemins opposés peut-être otuna yango obi wana lisusu nini yango lisusu alingi alobela lisusu alinga parle lisusu na nini likambo ya deux chemins opposés alinga ayebisa biso lisusu nini na deux chemins opposés eza nzambe nde alingi tosolola yango mpo nga mo mpe na makanisi na nge ezalai te donc nzambe alingi tosolola makambo oyo nalingi tosolola lelo pourquoi tolobela likambo ya deux chemins opposés donc soki tozwi yango na lingala eza lokola baoyebisa biso ke banzela mibale oyo ekabwana donc tokotisa yango lokola boye mosusu oyekende boye mosusu oyekende boye deux chemins opposés bon nabanzake plus ntango tokana kosolola yango petit à petit okocomprendre likambo ya deux chemins opposés yango mpona introduction na okobanda boye na okoloba boye omoni ntango tobotamaka na vie oyo ntango tobotamaka toyaka na mokili il est vrai ke mokili oyo ntango mosusu toyaka tozalaka baétranger oyo toyaka na kati na se na moi oyo tozalaka baétranger
oyo toye na kati na mokili oyo. Po mokili oyo eza ya ngai na yo te. Mokili oyo eza ya biso te. Donc toza batu toya koya. Tokoki kozwa ngo lolenge moko ndenge tika bamboka na biso Congo toya awa na bapoto. Totika bamboka na biso Afrique toya awa na poto. Donc tangu toya na poto ata tozweli yango ba nationalité, ata tozweli yango ba permis de séjour, ata tozweli yango ba permanent, toza na biso kaka ba étranger. Tomata tokita. Toza kaka ba étranger. Toya nde koya. Donc lokola toza bapaya na se na moi oyo. Donc mokilo toza toya koya. E na kati ya koya na biso tangu toya na kati ya mokili oyo. Toya maboko pamba. Toya maboko pamba. Mutu moko te tango abandaki koya amemaki mwa somme moko ya mbongo na maboko na ye. Mutu moko te tango andaya na kati na mokili oyo amemaki ndaku to amemaki voiture to amemaki eloko moko boye elamba donc matériel to eloko moko boye. Donc mutu moko te aya na eloko na se na moi oyo bandeko na nga. Toya na kati ya mokili oyo toya maboko pamba. Ata koloba oyo ya pamba toyekoli yango na mokili oyo. Mutu moko te tanga ayaka deja na maloba na kati ya munoko na ye ya koloba mama, papa, yaya, leki. Mutu moko te. Mutu moko te ayaka na kati na mokili oyo ayebaki deja ko formuler phrase. Moto moko te. Moto moko te ayaki na mokili oyo ayaki deja na ebela connaissance na kati ya mutu na ye. Moto moko te. Boyebi tozwi yango kaka na se na moi oyo. Koloba malobo tozoloba koyeba ko formuler ba phrase. Koloba nena oloba liboso na bino oyo toyekoli yango na se na moi oyo. Kotambola ya pamba toyekoli yango na se na moi oyo. Mutu moko ta yaka na mokilo deja yeba kotambola. Toyekoli yango na se na moi oyo. Donc ezalaki ke non mutu tangu abotami abandi kopusana mokolo mususu ameki abwaki mwa lokolo moko abwaki ya mibale amoni pe simbi abandi pe otambola. Mutu moko te oyo ayebaka deja konguluma toyekoli konguluma awa na se na moi oyo. Kokima mbangu toyekoli yango na se na moi oyo. Donc koloba, kotambola, kolia, ke baliaka na maboko toyekoli nyonso na se na moi oyo. Makambu nyonso toyekoli yango na se na moi oyo. Soki pe otali siko malamu okomona ke non tangu pe tozokola toyekolaki mabe toyekolaki pe malamu. Kofinga toyekolaki yango na se na moi oyo. Mutu moko te ayaki deja na benjir na se na moi oyo. Mutu moko te. Mutu moko te ayebaki deja kofinga tanga azobotama na mokili oyo. Mutu moko te. Mutu nyonso aya innocent. Ayebaka na ye kofinga te. Toyekoli kofinga na se na moi oyo. Toyekoli koyina awa na se na moi oyo. Pourquoi?
po tokutaki bato baofinga ntango toye sika tozalaki koapprendre na omoni mutu mwana ntango abotamaka aprenaka na famille na ye na baboti na ye na bandeko na ye na entourage na ye na bakamarade na ye na bavoisin na bavoisine donc na école donc tout bisika oyo toyekolaka mutu moko te ayaka na mafinga na kati ya monoko na ye malgré lelo tokomela yango bachampion me moto moko te ayaka na mafinga na kati ya monoko na ye mutu moko te ayaki na kochola na kati ya monoko na ye moto moko te ayaki na kindumba mutu moko te ayaki na misala ya mabe tokoloba kindoki asweli kindoki awa na se na moi oyo kindumba mutu ayekoli yango na se na moi oyo kofinga mutu ayekoli yango na se na moi oyo kotonga mutu ayekoli na se na moi oyo koyina binemi makambo nyonso tu ya mabe mutu ayekoli yango na se na moi oyo maloba na nzambe mpe mutu ayekoli yango na se na moi oyo kosala malamu mutu ayekoli yango mpe na se na moi oyo makambo nyonso tu mutu aapprendre na se na moi oyo parceke mutu nyonso ntango alongwaki ayaki na kati ya mokili oyo donc ezalaki lokola papier vierge mutu nyonso aya na se na moi oyo lokola papier vierge oyo bakomela eloko te mutu nyonso aya propre na kati na mokili oyo kokota kaka koti na kati ya mokili abandi siko koyamba nyonso abandi koavale nyonso akuti bato batongaka ye mpe abandi kotonga akuti bato bayinaka ye mpe abandi koyina akuti bato bacholaka ye mpe abandi kochola akuti bato basambelaka ye mpe abandi kosambela akuti bato basalaka malamu ye mpe abandi kosala malamu akuti bato balinganaka ye mpe abandi kolingana donc nyonso mutu akuti yango awa na se na moi oyo e makambo nyonso mutu akuti na se na moi oyo nde ezali kokomama na kati ya papier vierge oyo mutu ayaki ebandi kokomama ebandi kokomama ebandi kokomama ebandi kokomama parceke mwana nyonso ntango abotamaka aza na ye nanu donc ble cela veut dire ke aza kogobe kaka nyonso oyo ye azokutana nango azogobe nyonso oyo ye azokutana nango oyo nyonso ezoleka na entourage na ye il fait que gobe il fait que gobe il fait que gobe alors bien aimé maloba na nzambe eza koloba na biso ke chaque chose a son temps ndenge balobaka eza na temps ya kobotama eza mpe na temps ya kokufa eza na temps ya koloba eza na temps ya kovanda calme donc eloko nyonso na vie oyo toza chaque chose a son temps chaque chose a son temps yango monaka nzambe akondanaka mutu te na periode ya ignorance makambo mutu asalaki na periode ya ignorance nzambe akondanaka ye nango te mais ce qui est là dans la vie mutu ekomaka na temps moko boye mutu il faut quand même à se positionner ntango oza mwana mokie baolatisa yo pampers baolesa yo bazomema yo baosala yo makambo nyonso mais arrivé à un âge ekomaka ke non mwana akomaka kolia ye moko mwana akomaka kolata ye moko mwana akomaka kosala makambo mosusu ye moko ekomaka mpe na temps mosusu mwana akomaka indépendant donc vie ezalaka étape na étape
mais eloko oyo eza kokamisanga na se na moi oyo kotala bato mosusu na vie na bango c'est comme si banda bazala bubebe ti lelo bazalaka kaka babebe. Donc comme si baétape wana ya croissance elobelaka bango eloko te. C'est comme si epa na bango croissance wana comme si esalema nango mpe te. Or ke mutu na vie faut accroître. Po soko okola te baobenga o kisimbi. Soko okola te soko oza kisimbi. Mais soko oza kisimbi te oza mwana normal, oza mutu normal, il faut okola normal. Et anelo muso bazali koede o po ozala mwana mukie. Et comme na tambo boye eloko wana ba koede o te, il faut koma indépendant nango. Alors na uti koloba awa na bike tobota makalokola papier vierge. Quand tobota makalokola papier vierge donc toye na mokili, toye papier vierge mokili ekomi biso. Ekomi biso, ekomi ba makambo nango o nyose kokai kokoma. Mais arrivé à un moment, il faut mutu tanga komi quand même dans âge à maturité, mutu faut ko azwa ba décision. Que bon. Nazalai mwana mukie na yekoli malamu na yekoli mabe. Sikoyo. Est-ce que il faut toujours maintenant na kende na makambo wana nyonso mibale to il faut sikoyo na pona moko entre les deux. Nazwa nzela ya malamu natika nzela ya mabe. Po au moment appelle na procédure ya croissance na biso tango tokolaka. Nzambe adelega basali na ye. Oyo atindaka bango na nzela na biso. Omona Nzambe atindeli o mutu moko aya kotalisa yo kaka makambo na Nzambe. Aya kolobela yo sur l'amour de Dieu. Aya ko parler yo comment est-ce que Nzambe alingaka yo, Nzambe aza bolingo, Nzambe aza na ba plan kitoko pona yo, Nzambe aza na ba projet kitoko pona yo. Mais okomona tango Nzambe atindeli mutu basali na ye, eza na ba mususu oyo bazwaka maloba oyo basali na ye bamemaka a considération. Pe ba aplika yango, momona ke eza na ba mususu pe bazwaka yango à la légère. Batindele mosala Nzambe ya lobeli ye, basala Nzambe wana balongwa kuna bango nyonso ba aventurier, bango nyonso ba escroc, ba binzambi, ceci cela. Or que c'était un envoyé de l'Éternel. Nzambe atindi pona koya kotalisa yo ke maintenant nalingi ozwa ba bonne décision pour ta vie. Nalingi ozwa vie na yo, amen. Nalingi ozala responsable numéro 1 ya vie na yo. Avant nazo condamner yo te, tout ce que ozali eza résultat ya oyo ekomamaki likolo na papier vierge. Mais maintenant ekomi tango oyo esengeli ozwa vie na yo, amen. O décider komema siko bomoi na yo lolenge oyo elongo bami. Opona nzela nini ya kolanda. Tokomeka nanu kotanga tango Nzambe atindaka bato. Soko par exemple na vie na yo omoni mutu moko aye ko se présenter liboso na yo. Mosali na Nzambe moko azala mwasi azala mobali aye liboso na yo aye koteya yo sango malamu ko néglige yango te. Komona mutu wana te o aye kolobela yo. Komona kaye te. Yo mona ne Nzambe. Mona Nzambe au travers mutu oyo aye kolobela yo. Parce que ceux qui ont moni mutu oza toujours na ba critique. Oluko critiquer, oluko murmurer, oluko loba, oza toujours na makamba ya koloba. Mais ceux qui ozomona keza Nzambe nde mutu azolobela yo, ekozala malamu mpona yo po ekosauver vie na yo. Omoni bayebisi biso awa na Apocalypse 3:20. Tokena na Apocalypse 3:20. Fongola Bible na yo na Apocalypse 3:20. Attends, moi pour ça un peu rapide, pardon. Oh.
bible nanga oyo jour wana natiaki na kati ya saki na miliki ya mwana esopana na kati. Donc bible wana epolaki. Alors tanaki kozwa bible mosusu naza nango wana, ça va nous prendre du temps. Nasepeli tomeka kotanga kaka ata na nzela ya telefone, mpona kati ya batelefone quand même batiela biso nini bible na kati. En tout cas tofungola na Apocalypse 3:20 bayebisi biso boye: voici je me tiens à la porte et je frappe. Si quelqu'un attend ma voix et ouvre la porte, j'entrerai chez lui et je soupirai avec lui et lui avec moi. Nzambe alobi naza liboso ya porte na yo, nazobeta. Soki mutu ayoki mongongo na nga afungoli porte, nakokota nakovanda na ye mpe tokolia na ye elongo. Omoni babiloko wana nyonso ezotalisa biso Nzambe ndenge atravayaka. Akoki koutilize frère moko aya kolobela o liloba na Nzambe, akoki koutilize sœur moko aya lobela o liloba na Nzambe, aosala mama moko boye, papa moko boye, pasteur, évangéliste, apôtre, donc mututu Nzambe akoki kosalela ye aya kosola no maloba na Nzambe. Tango ozomona mosali wana pusani pembeni na yo, kozwa moyo na maseki te, komona ngo eloka kosakanela te, zwa ngo a considération. Mona Nzambe na kati ya mutu wana, ke Nzambe nde atindi ye mpo aya kolobela yo, ke Nzambe nde mutu atindi ye aya kosolola na yo. Yango alobi voici je me tiens à la porte et je frappe. Yo kanisi Nzambe akoya na kibonzambe na ye nyonso akiti, aye liboso ya porte ya ndako na yo aye kobeta. Okanisi Nzambe akoya na kibonzambe na ye nyonso aye liboso ya porte ya ndako na yo kobeta po yo fungola ye? Non. Nzambe akotaka na kati ya mutu, alekaka na nzela mutu po akomela yo. Peut-être mutu wana yo bana omona za oyo te o liloba na Nzambe, tamusi yo zo négliger ye. Yo zo mona ke ka escroc, ozomona ka aventurier, ozomona ka batabi Nzambe wana, bato wana baosala ba commerce na bango. Or que Nzambe aye na kati na ye pona kwa ko visiter yo. Aza na besoin que vie na yo ezwa maintenant direction moko ya malamu. Parce que o nyonso yo zo reproduire lelo, eza résultat ya oyo wa gobaki, donc o consomaki kaka. E komamaki na kati ya feuille vierge na yo wana. Malamu na mabe oyo okuta na mokili. Mais Nzambe alingi te ke yo o continue toujours na ignorance wana. Nzambe alingi te ke yo koba kaka na ignorance wana. Nzambe aza na posa ke olongwa maintenant na kati ya ignorance. Posa na Nzambe eza ke yo obima siko na kati ya ignorance. Ana besoin ke o comprendre maintenant sens ya vie. Que oza responsable numéro 1 ya vie na yo. Lobiko na yo eza na maboko na yo. Ya na maboko ya mutu mususu te. A partir ba décision o yo moko kozwa nde e sauver vie na yo. Parce que soki yo moko ozwi ba décision ya malamu te, vie na yo ezala sauver te ndeko na nga. Vie na yo ekozala sauver te. Yango esengeli ozwa ba décision ya malamu. Pona bomo ina o ebika. Mutu oya akote o liloba na Nzambe, komona ye mandiante, komona ye te ke mutu soki ya ndenge nini aventurier te. Mona Nzambe na kati na ye ke Nzamba ekolobela yo. Sali toi yoka. Tangu yo yoki ye, eza lokola ofungoleli Nzambe porte. Mais tangu yo rejeté boyi koyoka, eza lokola tiki Nzambe ka libanda zo continue kobeta porte, obetelo porte mais yo boyi no kofungola Nzambe porte. Mais tangu yo yoki mutu wana ondimi malomaloba lobi na yo, eza lokola okotisi Nzambe na kati na yo, Nzambe ovanda na yo aolia na yo elongo. Alors tokotala pe lisusu Nzambe alobi, Nzambe ayebisi biso susu ke atie banzela mibale liboso na biso. Yango eloko to parler ya deux chemins opposés. Nzambe alobi natie deux chemins devant toi. Eza na Deutéronome 30
19 okotanga mpe sous na Deutéronome 30:15 bayebisi biso boye totanga nao na 15 na Deutéronome 30:15 vois je mets aujourd'hui devant toi la vie et les biens, la mort et le mal. Ozomona nzamba lobi natie liboso na yo bomoi oyo eza malamu pe kufa oyo eza mabe. Natie yango liboso na yo. Toke na Deutéronome 30:19 na Deutéronome 30:19 bayebisi biso boye j'en prends aujourd'hui à témoin contre vous le ciel et la terre. J'ai mis devant toi la vie et la mort, la bénédiction et la malédiction. Choisis la vie afin que tu vives, toi et ta postérité. Ozomona nzamba lobi natie banzela mibale liboso na yo. Nzela ya bomoi pe nzela ya kufa. Mais nzambe na bolingo na ye tellement eza immense epai na yo azo proposer yo alobi malgré na telo banzela na mibale mais nazo préférer opona chemin de la vie po oyeba na kobika yo na bokitani na yo. Ozomona nzambe atie banzela mibale po na mokili ntango toyaki tokutaki malamu tokutaki pe mabe. Donc kofinga tokutaki yango korépondre bien na batu gentiment kozala gentil na batu kosolola bien respect tokutaki yango mpe na kati ya mokili. Donc mabe na malamu tokutaki yango kolinga tokutaki yango na mokili koyina tokutaki yango mpe na mokili. Sikoyo balobi ke na biloko mibale wana oyo okuti na mokili mabe oyo okuti na mokili na malamu oyo okuti na mokili nzamba lobi pona malamu po okoka kobika yo na libota na yo mobimba. Alobi choisis le bien. Choisis le bien, choisis la vie afin que tu vives toi et ta postérité. Soki yo poni nzela ya malamu yebake okobika yo na bokitani na yo. Yango nalobi ke na vie mutatikala ka bébé te. Vie eza ba étape na étape. Il faut comme na temps moko boyo il faut zwa ba décision. Zwa ba bonne décision. Tango nzamba tindaki entel aya kosola no makama nzambe. Nzamba simbaki motema mama Songolo aya solo no makama nzambe. Nzamba simbaki motema ya frère Songolo aya solo no makama nzambe. Nzamba simbaki motema ya mosali na nzambe moko aya solo li na yo. Batu wana nyonso nzamba zo défiler liboso na yo. Yo kanisi keza hasard. Yo kanisi ezaka na pamba bonde nzamba zo tinda batu wana baya kosolwa no maloba na nzambe eza na pamba te. Eza na pamba te. Nzamba zo tinda bango liboso na yo po yo oyoka bango o changer etamboli na yo o décider o pona nzela moko. Nzamba yebisi biso na kati ya maloba na ye alobi mutu o akozala ni chaud ni froid aosani au vomir ye. Nzambe alingi position ya tiède te. Tiède eza position moko ke na mabe na malamu wana eza période tozala bana miki ete tant to bana miki c'est tout à fait normal tozala tiède ke moko makama tellement ozo comprendre te oza moko makama ya nzambe moko oza na makama mokili po ozo comprendre makama ngoti tant balakisi yo kofinga te ofinga te tant ke libanda ba camarade bazo finga yo po fingi wana eza période ya bomwana mais tokomi na temps moko boye ok maloba nzambe tango ezo esika na comprendre que c'est quoi ekomi temps ya ko changer direction à vie ekomi temps siko ya ko décider vraiment ko kanga makana na malamu ya ko sala ka malamu ya ko tikala ka na malamu yango nzambe azo parler biso deux chemins opposés donc toza na chemin ya vie toza na chemin ya kufa chemin ya vie balobi ya mwana eza malamu chemin ya kufa ya mwana eza mabe mais nzambe na bolingo na ye azo souhaiter que yo opona nzela ya vie po obika yo na bokitani na yo. En tout cas bwaka makambo nyonso ya bomwana bwaka makambo nyonso tu ya bomwana ozalaki kosala ya komélangeaka mabe na malamu bwaka. Cette fois-ci attache-toi au bien
kangama na bien. Kangama na bien po okoka na kobika. Parce que soko kangami na bien te, ndeko nanga, oko regretter vie na yo, okoma na temps moko boye, okota na ba monde si je savais, okuta na ba déception moko boye, na ba pasi moko bo oyo, okoyeba ta mususu mutuna makolo nango te. Or ke kozalaka ba résultat makambo oyo moko osali na se na moi oyo. Yango nzamba aza ko prévenir yo déjà avant. Nzamba azotalisa yo déjà avant ke ekomi tango oyo esengeli so ba décision ya malamu. Aza na posa mona o na chemin ya vie. Aza na posa vie na yo ezala bien. Po alobi ba projet oyo azo former po na yo eza ba projet ya malheur te, mais eza ba projet ya bonheur. Abi po alingi avenir na yo ezala meilleur. Yango mona azotindelo basala nzambe bateya yo. Ndeko nanga kangama na malobo basala nzambe bazoteya yo. Kangama na maloba o basala nzambe baza kolakisa yo. Soki yo s'attacher na ndeko nanga okosepela na bomoi na yo. Okozala bien na kata vie na yo. Mais soki yo kangami nango te nde ezala passe. Tala na Galati 6:7 maloba na nzambe ezolobela biso nini. Na Galati 6:7 balobi na biso boye. Ne vous y trompez pas. On ne se manque pas de Dieu. Ce qu'un homme aura semé, il le moissonnera. Ozomon, soki yo ozolona kaka donc rébellion, ozolona kaka tétitesse, ozolona kaka résistance na makambo na nzambe, ke nzambe alobelo likambo boye yo ozo résister, ozoboya kotosa, yeba ke okobuka kaka mbuma ya oyo ozolona. Okobuka kaka mbuma ya ozolona. Bible lobi c'est que un homme aura semé, il le moissonnera. Et bandela lobi ne vous y trompez pas. Bomi kosate. Bomi kosate. Soki yo boyi koyoka liloba na nzambe. Soki yo boyi kotosa nzambe. Soki yo okangi matoi na yo. Ozwi kaka okufeli na oka mokili. Osepeli osepelisaka nzoto na yo. Osepeli ka osepelisa bomoi na yo. Opesi nzambe mukongo. Ozwi matoi na yo okangi. Sache leke. Nzambe akofaire payer yo bambuma ya misala oyo zolona. Ya misala oyo zolona. Eza tango oyo nzambe alingi tozala kaka bana lisusu te. Ozalaki mwana mukie nzambe azo comprendre. Po ozalaki mwana mukie. Oyaki no na mokili vierge, papier vierge. Alors mokili ekomi makambo ebele pa na yo. Ovanda tamsu na libota moko oyo okutana makambo ndenge na ndenge. Alors makambo wana ekoma makambo ebele na vie na yo. Okenda na école moko boye. Ba camarade ozalaka na bango bakoma makambo ba professeur oyo okutaki ekoma makambo moko boye. Na quartier ovandaka ekoma makambo ebele makambo moko ya mabe makambo susu pe ya malamu ekomama. Mais nzambe alobi ekomi tangu oyo azana besoin sikoyo yo okoma responsable la vie na yo. Ozwa maintenant décision ya kokoma maître ya vie na yo. Ya kobana maintenant ko dirigeango na chemin oyo alakisi yo. Parce que auti ko lakiso awa alobi ke atia banzela mibali. Alors banzela ngonenga na uti koloba awa na thème na biso oyo tozo solola tolobi ke deux chemins opposés. Siko na ba chemin mibali oyo atia wana eza deux chemins opposés. Eza deux chemins opposés. Siko na kata deux chemins opposés wana eza na chemin oyo eza ya mabe, eza na chemin ope ya malamu. Mais nzamba zo conseiller ngana yo tozala na kata ya chemin ya malamu. Po soki to na kata ya chemin ya malamu toko enjoy makamba malamu, toko vivre vie ya malamu na biso na bano ya biso na bokitani na biso. Mais soki to kozala teti na mungongo na nzambe ke nzamba lobi bopona nzela ya malamu eke yo oza ko emprunter toujours chemin ya mabe. Oza ko emprunter toujours chemin ya méchanceté, chemin ya